Lakisa ba machette, omoni ba machette oyo mpenza yango te mpo na bilanga. Na bakongo ya mike basalelaka te, donc faut mpenza bakongo mpenza ya solosolo, faut bolakisa echantillon. Ah. Ouais, Ibu koluka problème te ah. Ah, Ibu lelo eza mokolo oyo oyebaki nga na koya. C'est bon. Buta Ibu olala ipongi bakela moso na pongi. Ah, Ibu boni bino kimia. We tozokende oyo toza na ye mei tata Ibu tozotala makambo ya zamba bambandi tosalela mitalaka yango natikaki ye boye nakolia ye susu me mpo nasala bambanzi wana mbongo eza mbongo mbongo eza na nyonso Voilà, banzete mbila yango moko yango na Serge afandeli. Ah. Nzete mbila yango, yango masanga te d'ailleurs bidon ya 5 litres. Tomela yango. Oh, bamelaka te. Ba bidon ya 5 litres yango na tie. Donc oyo lisusu nzete mosusu. Donc akwesi ba plus de 7 nzete awa. Oyo lisusu nzete. Nzete mosusu yango atie mpe deja bidon. Kuna mpe susu omoni bambila yango oyo. Tala ndeti mbila oyo eteli te, yango ezalaki na banzete. Oyo eza mbila etela kutu te, ezalaki na nzete. Donc awa toza mpe kaka na likolo na 100 mètres na biso na ndenge ya likolo, espace yango na kuna ti na se. Bonjour. Ayebisaki nga, ayebisaki nga vendredi abi kokweyisa lisusu bambila te, zamba natekaki oyo ya suka, oyo ya suka. Nayebi soki ovandeli te me bayebi so wuta kala. Te ayebisaki nga vendredi. Omoni heure ozalaki na ligne oyo. Eh. Na ligne oyo toyaka tobaloka boye bayebisa yo deja avant. Te wana ayebisa nga te. Toye tosali perce. Ah. Ya Andre ye moko noko na bango aye kopekisa yo. Oh, Te ye azalaka te nga moto nazalaka. Eh, ya Andre aye apekisi yo. Eh, ya Andre apekisi yo na Ibu toujours yo ozo continuer kaka. Tokuti mosusu ya sika eza na se kuna. Tolandelaki mokolo tobetaki nsato wana tomoni lisusu. Tolandi lisusu oyo susu eza ya sika. Sikoyo yo ozoloba nini? Apekisa me banzete ya sika yango ezo. Eh, apekisaki nga vendredi. Au vrai dire, ayebisaki nga vendredi. Wana ya solo. Omoni père soki omoni place basombi lopango ba Eh, oyo ya suka papa. Seke bato bakotaka te. Omoni neti nga naza boye, eh, yo na nga tokoki kobebana te. Mais tellement batindi ngai, ngai nde moto naza lokola mwa garde awa. Nakoki kolinga te peut-être kolo esika oyo asalo mabe. Moni ngai nazotia bakali ebele mais heure moko bakoma okotisa ngai so na makambo wana ke seke yo na chef coutumier boza kaka du nombre donc tout cela donc eza malamu te. Moni sikoyo eza malamu te. Soki lelo basoda baye baye kokanga yo, yo okomona ah mwana naza mabe tala fundi nga boye boye mais esika deja basomoni batie deja ba panneau eseke lelo mardi vendredi kanko azwaki mbongo na ngai ya ngai nazosala mosala yo oza mokolo longo yebisa nkuka ke no namoni kota yango batie babord seke moyen ngai nakota kuna eza te omoni biso toyebo na minute oyo donc so ozalaki mpena jeune vraiment jeune kaka boye elingi oleka mabe miti totali papa biso mpe toza na bapapa na age na yo mais en bref atoloba kaka boye donc sala oyo obima biso toboyi na biso kofuta yo rapport likolo mais sala kaka oyo kaka oyo otika terrain otika terrain na pete ata nkuku alobi opesa mbongo kopesa mbongo te ye nkuku azozwa mbongo ye moko azobana koya kokata banzete wana nabenganaki ye nkuku azwaki mbongo mokolo nini vendredi vendredi nkuku azwi mbongo vendredi ka oyo toza na image kutu tozwi yango video tozoloba tofilme ye ekozala ya solo po nsima lobi toke na ndako naye nkuka wana okende na kibuba sika bazwelaka mbongo na kibuba eh, sikoyo tolendisi tolendisi pere tobima boye na motu ya bilanga egete mpo tobima mpo madi monde banzete mosusu eza na kotuna na bapapoli te bakwesi de akwesaki lisusu tala tosala boye ya dirigeant papa tosala boye omoni. Patron ayebi nkuka te ayebi nga. Oh, yango nalobi kasi ti. Hein? Donc tosala boye, lobi na tongo boya. Tozwa na nga na bino ti kuna. Oyo ekweyaki asimba lisusu yango te. Oki? Soki te nazofunde nga moko. Po patron ayebi nkuka te ayebi nde ngai. Ozolanda yango? Naboyi ozalaka no abide kopi azokuti bi ozala boye te te boye eloko wana. Nkuka azwaki mbongo asombi moto asepelaki te asepelaki atoto basi ya minene mepimi pine te baya nzao tokuta mbongo tokotika mbongo omoni soki deja omoni batie baplaque bongo seke deja nga kote oyo nani nabima te eh, kasi jour toyaka na vie nanga vie Andre yo ozalaka te ondire eh nde azalaka tosololaka na mwana eh place déjà bateka bateka nkuka à partir ya lelo akosa yo te patron alobi boye nasoli na patron à partir ya poto alobi boye oyo deja okwesaki kopapa te tika landa mbongo nopa nkuka alingi te basoda bayokanga yo eh alobi antuka oyo deja okwesaki kopapa lisusu te tika Yango doyen tozala batu tobanga makambo makambo mpe ebanga biso donc nkuka ata ye aza mpiaka apesa loba eh! naboyi nanga problème moto asombaki kuna alobi nameka lisusu kuna te esili doyen afenokela nga mosika te tozala bato grand frère mpe tonton. Kotima bomi nga mabe.